temps qu'on a fixé à l'Éternel pour la prière. Il y a un passage dans la Bible, bien aimé, au Tozotanga. Nous sommes à plein service. Yakombo. Au Tozobondele Panazambe. C'est la destruction des mouches mortes. Luc 7, verset 12. Nous lisons: lorsqu'il fut près de la porte de la ville, voici on portait à terre un mort, fils unique de sa mère, qui était veuve. Il y avait avec elle beaucoup de gens de la ville. Le Seigneur l'ayant vu, fit émis de compassion pour elle. Elle lui dit: ne pleure pas. Il s'approcha et toucha les cercueils. Ceux qui les portaient s'arrêtaient et il dit: jeune homme, je te l'ai dit, lève-toi. Nabutuna lelo, le Seigneur aussi te dit: ne pleure pas. Et soyez épanayo dans le sambo oyo, parce qu'il a émis de compassion pour des moments que tu es tenté de passer. Dieu a émis de compassion pour na makambo ezokomela yo, pour na makambo ezoyela yo, qui a enlevé ta joie prématurément. Nanya botoli sengo na yo prématurément. Et le moment où yozozela osepela bazobotola esengo. Le moment où yo promesse ezoya po ekokisama bazobebisela yo lisolo ya promesse na yo. Le moment où yo bandaki kozela ozoyoka kaka mawa. Comme le Seigneur a émis de compassion pour la vie na yo, ne kwesi ko zwami obondela na nga elongo oyebisa na Nzambe muto nyonso abotola esengo na nga prématurément, muto nyonso alongola esengo na nga prématurément. Nzambe tangu nyonso nalingaka nasepela nakutanaka kaka na mawa. Kolo tangu nyonso bolamu nalingaka nasimba ngo pasi eyaka. Me oya ngai mukolo nini nakozwa bolamu, to ya ngai mukolo nini nakozwa esengo. Yango nalingi na pokwa na lelo tobondela na yo elongo. Tala mama oyo asakufelaki mobali, atikalaki kaka na mwana na ye moko, mwana kaka moko fils unique. Mama azalaki kobanza ke mwana onda kosunga ye. Mama azalaki kokanisa ndeko molinga mitema, espoir na ye ezalaki kaka mwana oyo. Jeune garçon oyo ya fleur d'âge bazwa enlevé ye ome ya mama na ye prématurément. Tangu mama zokanisa te, tangu mama zozela te. Parfois mama zale koloba yende mutako kunda ngai. Mwana na nganda ko sale sengo na ngai. Mwana na nganda ko konsole ngai. Po tangu na balaka nandimaka teke na kokufela avant ete bako enlever nga mobali prématurément. Basi banlevaki etangu nanu pote kauki te basolongola mwana te. Nzambe na lola akokaki kotika te, Nzambe na lola yokaki mawa nda yaki na nzela na mama oyo. Na pokwa na lelo Nzambe na lola zoya na nzela na yo. Na pokwa na lelo ndeko molinga mizamba sopusa na pembeni na yo.
bondela na ngai elongo. Likambo nini? Eloko nini? O balongola prématurément. Yango tozo bondela. Ozo telemo ozo ebisa na zam. Te situation oyo kolo jane ase. Yawe na sina lembi. Yawe na sina lembi. Yawe ozo mona toso mona te. Yango na lingi to bondela. Soit ngoyo. Bosana ta pongi. Bosana ta bolembu. Mais soit ngoyo opusana pembeni na Nzambe po Nzamba pusani pembeni na yo. Oyebisa ye maloba. Na ebisaka yo bien aimé lo sambo za lisolo te. Lisolo kobeta na mobali, lisolo kobeta na mwasi. Parfois, boso beta lisolo, boso bosana. Mais lo sambo, ezali pose motema oyo mutu asomema, liboso na oyo aleki ye. Paso yebisa ye. Oyo souta na se na motema na ye. Yango na lingi ete. Oyo bisa papa na lola. Oyo souta na motema na yo. Hey! Zambe. Awa to pusani. Ayo tomboli mongongo na yo bandi obondela. Kolo. To pusani na poko na lelo epai na yo. Papa yo so pusani pende na biso. Eh! Yawe naza lokola vevo yo. Papa nani alongoli esengo nanga prématurément. Nanyo ya soboto le esengo nanga yawe. Tangu nyoso na zolinga na sepela na vina ngai. Tangu nyoso na zolinga na mona kembo na vina ngai. Yaweza na makambo ezo koma. Papa esa na makambo ezo yela ngai. Zabe ba solongo lesengo nanga prématurément tangu na zelite. Papa somona to somona te. Moyenga bene na bayenga bene papa zawabi. Pusana Yawe. Tango mamoyo akanisa kate. Ya mobali basiba botola ye. Yawe oya tikala kina ye fisi niki. Mwana kaka moko. Elenge oya salakina nu mwana muke. Papa lokola yangai pesa nanu muke. Lokola vina ngai eza nanu muke sa. Lokola projet nanga eza nanu muke yawe. Mutu azoya kolongola, azoya kobebisa. Na musala Yawe. Papa nangai. Promotion nangai eza koya. Me mutu azoya kotelema so bebisa. Papa ozawapi. Tangu baso telemela ngai papa ozawapi. Tangu batu baso telema papa ozawapi. Papa osotala to sotala te. Osomona to somona te yanga bita libanga na talo. Zambe na bomo ina sotele misa yo. Zambe alliance nanga na sotele misa yo. Zambe na kembo na sotele misa yo. Mosungi yaka na butu na lelo. Mosungi yako kotalika moyo mosungi. Situation oyo te. Problème oyo te zambe. Papa na sina lembi. Yawe. Batu bakomi kokota. Batu bakomi ochola. Esika babondela pona makamu na bango. Yawe sije na bango ekomi sije na ngai. Yawe kombo bazotanga na losambo na bango kombo na ngai. Yawe babosanye ete Yawe. Epa inga na suka kande esika yo bandaka. Papa babosanye ete. Epa inga na suka kande mayele na yo ezoban. Zambe na zoya ete kolo. Telema mosungi. Telema Yawe. Telema papa lola. Nazo telemisa yo Yawe. Nazo telemisa yo mosungi. Papa nani akomba.
Nani akomboli esengo na ngai? Nani akomboli esengo na vie na ngai? Ete nani akomboli esengo na ba projet? Nani akomboli esengo na musala na ngai? Nani akomboli esengo na mombongo na ngai? Yawe ba isusu basote. Yawe pona nini kaka bango? Yawe basusu basosala. Pona nini kaka bango? Papa osawapi? Papa na lola na sotele misa yo. Yawe butu na lelo na sotele misa yo. Mosungi na kokamwa yaka. Mosungi na kokamwa yaka. Ete yonda na sana besoin liloba na yo. Yawe malgré kolela ya batu. Moko tako kaki ko console vevo. Moko tako kaki ko console. Bibi solo baba salaki ko mayena kun. Batu basalaki ko accompagner. Bazoyemba bazem. Batu ba oya kochola bazochola. Oya kofinga bazofinga. Maboya tondi samakana mawa. Ya lelo ngape na yelo kola vevo. Yawe yondo yebi motema. Yawe yondo yebi mabanzo. Yondo yebi nyonso ya biso. Yawe atana lobite yondo yebi. Atana lobite papa yo yebi. Yambo atana loba yo soko kisaki. Mosantu na yepa na yo sam. Na yepa mobalite na yepa mwasite. Na yepa tatate na yepa mamate. Zambe na yepa na mokeli. Oya mikela. Yambongana benga yo sambo so mi benga maka sambo. Yambongana benga yo papa so mi benga maka papa. Yangona ye na butuna lelo pa na yo sambo. Oya mi benga ma mi pesa kombo yambongana yo kaye. Oya mi pesa kombo pa tombo la kombo na ye likolo na ba kombo nyosu. Pe aloba ete likolo na kombo na ye touche nous fléchisse. Nanyo ya sana décision. Liboso na kombo na Yesu. Nanyo ya telema liboso na kombo na Yesu. Mwasi to mobali azota mbona na sena moyo. Azana décision te liboso na kombo na Yesu. Azana likambo te liboso na kombo na Yesu. Maladi nini etelema ngala yebisango kombo na Yesu. Pasi yango nini etelema nala kisango kombo na Yesu. Eloko nyonso esalami na sena moyo. Oyo mutu apesi kombo. Liboso na kombo na Yesu eza te. Kombo eleki bakombo nyonso eza kombo na Yesu. Ete mabolongo nyonso ezokumba. Nanyo ya koloba. Zambe. Mwasi to mobali. Oya azotambola na sena moyo. Oya telema na butu. Azokombola esengo. Yawe telemela ye. Zambe na so telema mosungi na kokamu. Yawe moto nanyo ya longolese. Moto nanyo anga boto la prematurement. Esengo na vina ngai. Oya sali projet. Esika baso sangana na yeba na yeba te. Mo santu telemela bango. Mo santu yo somono. Esika ba telemeza la liboso na mai liboso na nyoso. Zambe yoso mona bango poso tala bango. Zambe yoso yoka maloba basoloba. Tangu baso tanga kombo nanga zambo so yoka. Papa telemela bango au nom de Jésus-Christ. Zambe telemela bango au nom de Jésus-Christ. Na soka neko baby sa. Pena sokota na kati na komba. Na butu na lelo. Moto nyoso ya kolinga kolongo le sengo nanga prematurement. Zambe loboko ye katana. Loboko ye katana. Au nom puissant de Jésus-Christ. Loboko ye katana. Na kombo na Yesu Kristo. Moto nani azala mwasi to mobile. Oya sotambola na sena moyo. Oya sotala likolo pa sotala se. Oya sonya tamabele. Kaka ndenga na soloba na butu na lelo. Zambe soka telemaki. Aboto le sengo nanga prematurement. Aboto la yangai prematurement.
akende kobebisa yangai zambe ya yebanda kobeba. Au nom puissant de Jésus-Christ. Au nom puissant de Jésus-Christ. Nazobebisa nyonso oyo babongisi, décision nyonso bazwaki, esika nyonso badesidaki, esika nyonso balobaki, oyo atelemaka na musala, oyo atelemaka na likambo na ngai, oyo akota na libala na ngai, oyo akota na foyer na ngai, esika nyonso oyo batindaka musu morte mpona koya kobebisa, esika nyonso batindaka zizi mpona koya kobebisa, oyo eza ya ngai mpe mpona kolongola esengo prematurement, Nzambe nazobebisa nguya nyonso na molili, nazobebisa nguya nyonso ya molili, nazobebisa puissance nyonso ya molili, nazodetruire bamusu nyonso morte, nazodetruire bamusu nyonso morte oyo bazwaki mission ya kobebisa, ya kolongola esengo, ya kolongola likambo na ngai, ya kolongola projet na ngai prematurement, ete baoyo balingaki bakunda nga mobesu po ete ntango nano ekoki te, po ete ntango nano ebelemi te, ntango na Nzambe nano ekoki te, baoyo balingaki bakunda bafere na nga mobesu, baoyo balingaki bakunda mwasi na nga mobesu, baoyo balingaki bakunda mobali na nga mobesu, baoyo balingaki bakunda bana na nga mobesu, voyage ya bango, voyage nyonso oyo balingaki bakunda mobesu, Nzambe nazobebisa nguya nyonso na molili, nazobebisa projet nyonso ya molili, nazodetruire yango no puissant de Jésus-Christ. Kombo na Yesu, ba nyonso basimbaki santé oyo balingaki balongola na santé na ngai, oyo balingaki batya maladi moko prématuré, oyo balingaki batya maladi moko prématuré, ya kombo nayebi te, oyo kombo bango mo balingaki bapesa, ete azala na badokter oyo bango bashwazisaki, ezala na bato bango bashwazisaki mpo badeklare loko moko prématurément, mpo bazwa décision moko prématuré, accusation nyonso bapotaki sur ta personne prématurément, mpo baderoute lipamboli liboso na yo, ebeba, ebeba, au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, nazwa anéantir nguya nyonso, nazwa anéantir mpe nazodétruire force nyonso maléfique diabolique, quelle que soit son origine, quel que soit ezouta wapi, euta na ngambo na botata to na ngambo na bomama, euta na quartier to na commune, euta na veni to wapi, esika nyonso ezouta, Nzambe zozonga, au nom puissant de Jésus-Christ, je les repousse, nazo repoussango, loin de ma vie, loin de mon ministère, loin de ma maison, loin de mes projets, loin de ma famille, de mes enfants, au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, na kombo na Yesu Kristo, na kombo na Yesu Kristo, nazo telemisa zam, esika nyonso ba infectaki, makila na Yesu bandako désinfecté, esika nyonso infection, esika nyonso ba mouche morte ba infectaki, na domaine nyonso ya vie, na domaine nyonso ya vie, esika ba mouche morte ba infectaki, Zambe nazokende na makila na Yesu Kristo. Ete Biblia lobi nous l'avons vaincu à cause du sang de l'agneau. Ete makila na Yesu Kristo est désinfecté. Infection nyonso ba mouche morte, esika nyonso bayaki kobebisa, eza kaka na makila na Yesu nde ko changer histoire. Zambe na lola butu na lelo o nyonso balingaki balongola prématurément liboso vi na ngai, Seigneur ne le permet plus, ne le permet plus. Zambe na hôtel misayo mosungi na kokam, na hôtel misayo yangabita libanga na talo, na hôtel misayo Zambe na kem telema Yahweh, katisa bisonga motoleka, katisa bisonga mwazela toleka, ozare yobot pona biso papa, ototele misire yobot, katisa bisonga mwazela toleka. Yahweh nazo seme confusion,
na munoko nyonso ya bakisa te. Yahweh nazokotisa confusion pe désolation. Au nom puissant de Jésus-Christ. Au nom puissant de Jésus-Christ. Au nom puissant de Jésus-Christ. Nabutuna lelo. Zambe makambu minene salama. Nabutuna lelo. Esika nyonso ba infectaki ezala ba cerveau. Ezala cerveau ya mobali. Ezala cerveau ya mwasi. Esika ba infectaki yango. Nazo desinfectango na makila na Yesu Kristo. Esika nyonso na santé na yo. Ba infectaki yango. Nazo désinfectango na sang de Jésus-Christ. Et je proclame la guérison miracle. Yo muto landanga en direct. Zambe na lola kutana na yo. Zambe na bikamwa mona yo. Et si kozali ato sobela. Et si ka infection ezalaki. Peu n'importe le nom. Peu n'importe la décision des médecins. Peu n'importe ce que les médecins ont dit. Mais moi je viens avec le sang de l'agneau. Je viens avec la puissance du sang de Jésus. Et je, Seigneur, avec la puissance du sang de l'agneau, je m'avais désinfecté là où il y avait l'infection. Au nom puissant pulmonaire, là où il y a l'infection du cœur, là où il y a l'infection dans le sang, là où il y a l'infection. Seigneur, peu n'importe l'endroit. Mais moi je proclame avec la puissance du sang de l'agneau la guérison miracle. Toi qui me suis cette nuit, reçois cette guérison. Reçois cette parole de la guérison. Le Dieu de mon alliance est en œuvre. Le Dieu de mon appel est en œuvre. J'invoque un véritable Dieu. J'invoque un véritable Dieu. Eh Père, descends Seigneur. Tu as changé la situation de la veuve. Éternel des armées, tu n'as plus qu'on enlève à cette veuve prématurément son unique fils. Tu as rendu la vie à cet unique fils. Oh Père, ce soir, je dis à une... Lève-toi. Lève-toi et marche. Je te le dis au nom de Christ Jésus. Lève-toi et marche. Parce que le Seigneur ta situation. Parce que le Seigneur est venu pour arranger ta situation. Le Seigneur est venu pour donner la solution à ta situation. Personne ne t'enlèvera prématurément ta joie. Au nom puissant de Jésus-Christ. Au nom puissant de Jésus-Christ. Au nom puissant de Jésus-Christ. Et si kozali na yebete loboko na nzambe eza mokusete. Loboko na nzambe ezo simba yo. Quel que soit ton problème, je sais que la main de Dieu, la main invisible, est entrée dans ta maison. Oh, quelque chose se passe. Celui qui a voulu enlever ta joie prématurément, le Seigneur le confond. Celui qui a voulu changer ton dossier, celui qui a voulu enlever la réponse prématurément sur ton dossier, le Seigneur le confond. Toute main noire, où est-ce qui a plané pour enlever prématurément, Zamba confondre yango. Au nom puissant de Jésus-Christ. Au nom puissant de Jésus-Christ. Au nom puissant de Jésus-Christ. Laisse que la gloire, laisse que l'amour, laisse que la paix du Seigneur soit avec toi. Et que cette nuit soit une nuit agréable. Que tu vives encore cette nuit, que la gloire de Dieu puisse être manifestée. Que cette nuit, que la puissance de Dieu puisse être manifestée. Je vois dans toutes les maisons des enfants de Dieu le feu. Moto sopela. Na mona moto makasi. O sopela. Na banda kunyonso ya bana na nzambe. Oh, nazoye bisayo. Bien-aimé, bien-aimé, sois ainsi. Et la foi que celui ou celle-là qui voulait enlever quelque chose prématurément dans ta vie, le Seigneur ne le permettra pas. Le Seigneur ne le permettra pas. Ainsi je le déclare, étant le roi de Dieu, étant un envoyé du Seigneur, étant l'ange de Dieu, je le déclare que tous les projets éternels, oh nyonso basala qui peut enlever prématurément ma vie na yo, pour bakuna ya yo mobesu, pour babebisa ya yo tango ekokite, nazo yebisa bango
que baza voué en échec et que ba projet na bango eza voué en échec. Yango na oloba butu na lelo tika ete bikamwa na Nzambe ekota na ndako na yo ezolamuka yo na tongo omona bolamu na Nzambe ezolamuka yo na tongo. Si le Seigneur pouvait toucher les cercueils et dit au Fils unique, lève-toi, ngape nazo simba situation na yo, kaka ndenge na tandi maboko na ngai, nazo simba situation na yo, nazo lobake na situation na yo, c'est le temps de se lever. Et que la Bible me dit, portez de l'éton, levez vos létons, que le roi des rois fasse son entrée. Nazo simba voyage na yo, nazo simba libala na yo, nazo simba santé na yo, nazo simba promotion na yo, nazo simba ba projet na yo, nazo yebisa yango, lève-toi, lève-toi et marche. Projet oyo balinga ki ba boma prématurément na lobi nango, lève-toi et marche. Et tes projets nyos financiers o balinga ba boma prématurément nazo banango, lève-toi et marche. Libala na yo nazo ba, lève-toi et marche. Voyage no nazo ba, lève-toi et marche. Nyoso siko ekota na nzela, nyoso etambola. Au nom puissant de Jésus-Christ, de partout où tu es, reçois cette parole de foi. Reçois, et je les déclare au nom puissant de Jésus-Christ. Et nous disons Amen. Et nous acclamons la louange. Que le Seigneur vous bénisse. Demain, nous serons encore là à 22h. Soyez branchés avec nous. Facebook Live, dans la puissance de la foi. Dans YouTube, nous sommes dans les vallées d'Osma TV. Suivez-nous en direct chaque jour. Nous avons débuté un grand service de 7 jours dénommé Opération Combo pour détruire les mouches mortes qui ont infecté nos vies. Landa Bisso, chaque jour, à partir de 17h, nous avons des cultes de délivrance, des cultes de miracles, des cultes de guérisons spectaculaires. Et chaque fois que tu seras branché avec nous, tu obtiendras gain de cause. Et que la main de l'Éternel te touchera. Et l'Éternel accomplira de grandes choses dans ta vie. Il y a beaucoup de témoignages. Et toi aussi, tu fais partie. Il y a des témoignages, Joanna. Et tu vas témoigner. Quel que soit ton problème, ou il y a des gens qui ont enlevé Sengonayo prématurément. À Kokokali Sosote. Décision nyonso bazwaki. Likolo na yo eza voué en échec. Oko bota, oko progresser, oko bala, oko voyager. Nyonso ya yo ezo salama dans un bref délai. Au nom puissant de Jésus-Christ. Amen. Bye bye. Délivrance, enseignement, louange et adoration.